Yaya Botama le 11-11-1938, 80 ans. Mais moko ya biso pe toko sepela ko mala aji kuluta kombi. Alléluia. Toko zala nesenga makasi. Alléluia. Oh, toko zala mabala abo sambela nkolo Yesu, il va vous donner le temps de réfléchir pour avoir âge de 80 ans. Amen. Oh, yana biso akomi na ngolo lelo. Amen. Alléluia. Toko pepa nzambe. Amen. Nelengi ya nzambe nenga pesi force. Amen. Toko zala oyo toko sepela na ngolo lelo. Mais bana bazali bako yemba tokolia gato tokosepelisa yaya na biso oyo amoniki amelaka vere moko mibale soki amoni ntango na ye kana mpe aliala alali oyo mpe moto ya mobulu soki mobulu eali tozali yamana nasepeli yaya kolia gato na ye na kimia bato bayaka na mitu etourna bapeti mpe na gauche tokomona mobulu libanda abazake soki ba meki bakozwa ah tozana po kopesa discipline eh na ba petit ba boyoka te menzambe akopesa calme ndenge toyaki tokozonga pe na kimia amen a répéter juste ba kota ki awa vite bakobima avec esprit saint oyo bakotambola na mituka pe makila mayezu matambola na bango elongo tina destination esika bakomi tokobete la belle nzambe maboko bamotela motoza la concentre tokosala priere mpona fermeture ya clôture tosilisa mposa na biso na banzi moto ya motu azwa position ya priere. Oh, elle dit qu'elle n'a pas si. Les autres tournent les arrières, vous ressemblez la tête. La porte est ouverte. Alors, mon pépé du banda. Je ne sais pas où ça est. Parce que le sambo, ils ont la canne dans la moté maté. Amen. Nous devons concentrer le logo de ça. Amen. Vérité quand même, mais ça pour moi, il y a un problème. Quand tu vois, il y a un problème. Ma père, c'est la prière. Kumbama, Kolo Yesu, Kumbama, Kumbama, Kolo Yesu, Kumbama, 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 Missio Yahweh, Yahweh kumama kolo nangai. Missio Yahweh, Yahweh kumama kolo nangai. Salinzambe kumama, oh ya Yesu kumama. Salinzambe kumama, Yahweh kumama, Yahweh kumama.
Amen.